Coucou, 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 boya ebele, boya ebele, na sous les baobabs, life together, boya ba to, to buka, to buka, to déraciner, célibat, femme seule, homme seul, to longola ba parents ba stress, boya ebele, ko s'inscrire, boya ebele, botala ba coordonnées yango wana, email na biso yango wana, numéro ya téléphone yango wana, boya ebele, boya ebele, bo s'inscrire, ekozala bien. Mama kolinga lisusu ozala yo moko te, papa boya tokata lien wana, toza nanu ebele ba diaspora, bozala ebele ebele, tolingana entre biso, ekozala bien. Tolongola AVC, tolongola ba stress, tolongola mpenza, tozala together. Tala kaka soki tosi toleki ba 45 ans ti likolo, bana na biso bakoli, bake na bayuni na bauniversité, ezosalaka baparent bazotikala bango moko. Solitude ebomaka, solitude ebomaka malembe malembe, ezali maladi moko ebomaka malembe malembe. Okokufa mbala moko te, okosouffrir, ekobengela yo bamaladi ebele, bacancer, badiabète, ba bamaladi ebele. Vraiment, bandeko na ngai, ba AVC, batension, parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko aloba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ebele, bamama boya ebele ebele ebele, bapapa boya kos'inscrire na sous le baobab live together. Okozwa mobali ya malamu, papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment, boya ebele, boya ebele, boya ebele. Bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la Danoise. Bon, toye, bah yenge, kande tolobaka, bah shalom, bah salam alaikum, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la Danoise. Bon, toye, bandeko na nga, bozomona photo oyo totieli bino, ezali penda vidéo mobimba, mais eza soni pona kotia yango parce que premièrement pona bana biso, deuxièmement YouTube a accepter yango te. Yango wana totie kaka photo, tokangisi mama na papa, bazali vraiment nu na tenue d'Adam, donc baza na bilamba te, bautaki kobeta match na bango. Vraiment, oyo esali ke babeti match, mais ma papa wana bozomona na photo azali marié, aza na France. Mama na biso mpe azali marié, azali na kati ya Belgique. Vraiment, bakangi sikoyo mobali wana ayaka kobeta nzonzingi na ndako ya mwasi wana ntango mobali ya mwasi wana akendaka bavoyage. Vraiment, ezali soni na mawa. Totieli bino audio ya ndeko mobali oyo mpenza azalaki témoin oculaire, oyo mpenza babengaki ye na mobali oyo ya Belgique abeta lisolo yango. Totieli bino audio, bolanda yango na bokebi nyonso. Foto oyo bozomona, donc audio ezoloba, ezali ndeko na biso, ezali mama wana mpenza. Mbalo mbalo tokobenge su ndeko na biso te parce que asali bosoto, asali buzoba. Vraiment, eza mpasi na mawa. Bolanda wana ndeko na bino mwasi la Danoise, mama leki ya bana. Tosololi bakala mingi te. Merci na confiance. Twende. Est-ce biso na poto, natuni boye, tobela nde maboma? Natuna question oyo mingi. Na poto ezalaka nini? Tosota mitu to ezalaka stress nde ezosalisa biso baerreur ya boye? Yaya, yoka sikoyo dossier mama na biso na Belgique. Tokotanga nanu nkombo te parce que tozotala nanu ndenge nini tension ezokende, parce que dossier ezopela na minute oyo. Kasi naza na video en main na bafoto, moyen natia ata foto na ye eza te, eza information moko sous réserve, mais naza na video sur place. Video oyo, soki oza na besoin omona yango, komela nga na numéro ya Desho Denar TV, yango wana ya liboso. Loba kaka ke tindela nga video ya mwasi wana ya Belgique, nakotindela yo. Yoka sikoyo ndenge lisolo ezali. Mama oyo avandaka na Belgique, bavivraka na mobali na ye, aza femme mariée. Mobali na ye adeplasaki mwa moke, avoyageaki kaka ndenge ezalaka, mama na voyage na kozonga, mais papa oyo ajoue na esprit ya mwasi. Pourquoi? Omoni, soki makambo ekomi kaka mwa gauche droite na libala, okoyeba kaka ke ya un ça ne va pas. Papa ayebisi mama, par exemple, nakozonga samedi. Tu vois, mama ayebi kaka ke papa akozonga samedi, mais papa ye kozonga mercredi. Omoni kota ye kokangela ye. Papa alobi akozonga samedi, napesi exemple pour comprendre. Mais papa aye kozonga mercredi, papa azongi. Moto oyo esperaki akokoma samedi, mercredi ye wana akoti. Kolo ndako azongi mercredi, kolo mwasi oyo azongi mercredi tout silencieusement. Oyebi kaka bandako ya poto, mutu na mutu na fungola na ye. Papa akoti tout doucement ti na chambre, telefone kaka azali nango ya main. Akota boye, mwasi na ye balali na mobali mosusu, tout nu yaya, tout nu. Eloko nazoyebisa yo, baza tout nu. Maintenant, chose grave, balali lokola bana mapasi. Oyebi bana mapasa, soki babotami, balingaka te base séparer, hein? Bazokangama mpo molunge wana ezwa bango, hein? Bakola na même esprit, bakola na même esprit, bakola na amour. Omoi nde bana mapasa balalaka. Eh, bongo balali sikoyo bongo bango mibale tout nu. Nalobi tout nu, tout nu. Kolo mwasi azwi kaka telefone, azwi video ya bango mibale ndenge balali. Moto azoyoka aza te entre mwasi na mobali. Moto ayoki video ya mobali aza te, moto ayoki mouvement mobali aza te. Yaya, seke batafuni mbuma na degré moko, ata kolo jardin d'Eden aliaka mbuma na jardin na ye bongo te. C'est honte yaya. Koma kote nazali mpo tolobaki awa, moye toloba baterme mosusu eza te, mais toboucle yango na baterme ya bakolo mpo edéranger bana te na bandako. Yaya, kolo mwasi aye kokuta mwasi na ye na mobali mosusu na mbetu. Ah, ndeko mwasi, mbetu oyo olalaka na mobali na yo, okotisi mobali mosusu, bolali na ye tongosa. Yoka, nafungoli parenthèse moko rapidement. Yoka, oyebi na poto basi mingi baosala biloko oyo. Mama, soki osalaka yango, luka otika, ekozala soni soki okwei na embuscade oyo, parce que soki bakangi yo na adultère ya marque ya boye, yaya, eza soni moko. Libala ekufi mpona buzoba mpe babimisi yo na poisa. Non, réputation no ekozala mabe. Basi ya poto, lokola bayebi ke mobali na nga akendaka mosala na 6 heures, akozonga kaka na 16 heures, c'est-à-dire heure wana nyonso vacance ya ye na makangu na kati ya ndako ya mobali na ye moko. Plupart ya basi na poto bazosala boye. Lokola ayebi ke mobali akendaka mosala na 6 heures, azongaka 16 heures, de 6 heures à 15 heures vacance ya ye na kindumba na ye, na ndumba ya mobali, na ndumba ya mwasi na ndako ya mobali. Mama, botika kosala biloko ya boye, eza bien te, c'est pas bien. Oyebi mwasi oyo akotisaka mobali na ndako, mwasi oyo asalaka kindumba na ndako ya mobali, prospérité na ndako ekozala te, bokopambwama te na ndako. Komona mosala ya mobali ezokende bien te, baproblème ebanda olanda bino mingi na ndako. Mpo na nini? Mwasi akotisi kindumba, mwasi azokotisa bamakangu na ndako ya libala. C'est très dangereux. Mpa baluba eza chibau, ebomaka. Mais na bikolo mosusu okomona kaka bamalédiction ebandi kolanda mobali, baproblème ekomi koya na libala, baproblème na mosala, balongoli mobali na mosala. Pourquoi? Mwasi azotambola bien te. Basi ya poto bayebi ndenge nini bazosala, ndenge nini ayebi ke mobali na nga akendaka mosala na 18 heures, azongaka 6 heures, de 18 heures à 5 heures vacances ye na makangu na ndako ya libala. Ntango nazoloba vacance wana, comprendre, eza kaka vacance ya blague te, c'est-à-dire bazotafuna yaya, bazobukuta, babukuti bilei ya kolo bilei, bale, balamboli na sani, bameli na supu, balamboli na sani. Koma kote nazali, ezosala bien te. Biloko ezosalama trop na Europe. Mwasi lokola ayebiki mobali nakende ya mosala 18 heures, nde tokotaka 18 heures à 6 heures, de 18 heures à 5 heures asi acalculer mobali oyo azongaka kaka 6 heures. Soki kaka mobali na akei, makango aye kokota. C'est vraiment honte na biloko oyo. Tokangi parenthèse wana. Mama oyo ayebaki kaka ke mobali ne akozonga na journée oyo alakaki ye, mobali azongi jour avant, journée en avance ke jour oyo ye alakaki. Yaya, akoti tranquillement na ndako, akuti mama oyo na mobali mosusu basimbani yaya, ni balali ni. Ndeko, nalobi bien, ni niveau balembi. Eh, yaya, mpe na ndako ya bato olembi ndenge wana. Ndeko mobali, osalaki nini mpo olemba boye? Eh, bandeko ya basi, eh, mama, yo mpo olali ndenge wana mpenza, donc okei, bosalaki nini mpo olemba? Encore ya koyiba? Non, ozo kovendula na sani, ozo kokuruta na makokoto, bobenga makokoto bizika, ozo kokuruta na bizika, ole ole, omeli na supu kao, olali kao, ozoyeba te kolali mpa bato. Tala video ndenge ebimi, video ya soni yaya, balali tout nu. Tuni, c'est-à-dire niveau ya fatigue ba manifester na, na video wana ndenge na otala video eza na téléphone, j'ai la vidéo. Niveau balembi mwasi na mobali balali ti bayoka camera te, ti bayoka mouvement ya mutu na ndako te, c'est-à-dire batafuni na degré ya liboma, babukuti pende ya kobukuta. Ah! Esali mawa pasi na soni makambo ezo salama na poto nga nazo tuna mikolo nionso ezalaka nini tozalaka na maboma na poto po nga pe naza na bino awa tobela nde maboma to eza kaka juste makambo ya poto nde ezo pesa stress ebungisa biso mayele ya mutu comment mwasi ya libala okoki kosala biloko ya boye on est là on est là tosala ba erreur mosusu mais mama soki obala yeba ke obala Maman na biso Lea Kipanvita na Nantes lobi atunaki alobi alobaki na Bandeko bosili kolanda audio voilà wana la danoise. Bon, bonjour, bon, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Nalingaki na onatiela bino audio bolanda parce que towuti kozwa yango epai ya ndeko mobali oyo asali émission na ye toloba aza na chaîne na ye Dosho Dosho Dernad TV voilà asili kobeta lisolo oyo eza ya koyinda mpenza bandeko na nga ndeko mobali azali marie bo ndeko bozomona ngai natieli bino ye biso batindeli biso video tokapture yango bandeko toza na video totieli bino bomona bomona mpona boyeba ke eza bien te il faut kodevoile babi satan faut kobimisa ye na maseke na ye bandeko na ngai eza bien te boyeba ah boosambwisa bandeko toosambwisa bango te parce que eza bien te soki vraiment mobali wana soki botali ye na liboko na ye aza na bague azali gravement marie na kati ya France azali marie na ville bapesaki biso epuis mwasi aza na Belgique ye mpe azali marie parce que mobali na ye motu aye kofilme ye bandeko na nga eza soni eza soni kosambwisa bomama kosambwisa botata ndenge wana bandeko video wana ezali oyo bakosenga kaka nde tolobi tokotindela bango oyo totie ka foto parce que soki totie video yango youtube bakosepela nango te mpo ezali bosoto ezali bosoni ezali enfant non admis ndeko mwasi tozoluka nini lokoso yango ti suka wapi bandeko na ngai mpo na nini toza boye tozokende wapi bandeko mpo nini kozala motema mabe ya boye Mobali na yo asalaka mosala butu, mobali na yo akendaka ba voyage. Soki osepeli na ngo te ndeko na nga, omoni ke non ça ne va pas, olingi te, okosala nini? Kamata vandisa mobali, loba changer heure ya mosala, loba na mobali atika ba voyage. Soki azoyoka te ndeko na nga, malamu bokabwana. Yo ozwi mpenza mobali omemi ye donc lere mobali a voyage ye azwi mpenza mobali amemi ye na kati ya ndako na bango na chambre na bango bandeko basali makambo na bango balali mitakala bandeko balali pongi ya grave nayebisi bino so botali video wana nzoka mobali aye kozonga mobali akosalaka asalaka mpe na butu bandeko na ngai azwi malaise na mosala ayoki bien te akozonga na ye mobali mpe akozala ke voyage eh, bino kutu baboza na mibali ya bien nga mobali na nga soki ake voyage alobaka jour ayaka te alobi etali yo na nini nga nake na koya na koya point bar nga mpe na se souciaka nango te parce que nayebi ke aya na butu aya na moi aza na cle meme ta kindumba yango mpenza eleki kaka na mbeto ozolala na mobali na yo mbeto yango mpe bien te chambre yango mpe kitoko te mama Ee, tobongisaka mpe bachambre na biso na makambo ya boye. Oyebi te mokoni video ya chambre ne kobima. Bandeko eza somo, eza mpenza. Bopartage mwana mwasi oyo, il faut amimona ke asali mabe. A mobali wana mpe fo atii ye mpe na ndako na ye mpe mwasi ne mpe na ndako kuna na France, il faut amona ke mobali na ye ayaka na Belgique kokosa bato. Eza bien te ba oyo eza ba kindoki. Olingi olingi osala mwa kinzonzingi na yo so tokobenga yango nzonzingi. Kende na hotel mama. Oyebi malgré eza lisumu mais tozoloba ke ata tozoteya. Bato bazoyoka na bango te. So mobali no aza impuissant ou bien mobali no osepe ozokoka te, mais yebisa ye verité, boke esalisa mobali ou bien bokabwana. Lokoso bandeko, basi ya mabala kindumba boye bandeko, mwasi ya libala na mobali ya libala bandeko basali bosoto. Eh, eza somo eh, makambo oyo ezopesa na chair de poule na video yango soki botali na kobanga. Mobali mpenza akoti na ye, akoti na ye kimia, ayebi na ye eloko moko te, o asoupçonne ye mpe te, aye na ye kaka ki akati na ye voyage, aza ne na cle, alobi nakota malembe, nake otala mwasi na ngai. Aya kokota boye, mwasi alali na mobali mosusu, afilme bango mpe bazoyeba te. Mama na ngai ye, eza ata bamibali ya baarabe ndenge bakocuka yo bambeli e bamibali mosusu mpe. Bino mibali, bino mibali bobangaka te eh? Oyebi ke bamibali ebele babangaka te. Mwasi mpenza aza marie, abengi so na ndako na ye, oye mpe ah te bapapa. Ata kutu oza kosalaka karate yango, ata kutu oza makasi yango ya ndenge nini, ndako ya bato, moto aofuta ndako na ye, afuta loyer na ye, asomba biloko na ye, yo mpe ya motu mobali, motu owuti no soki wapi, babengi so mpe na ndako ya bato, oye mpe okoti na yo mpe olali. E mibali bosila soni eh? Tika bomonaka yango boye, tobandaka kopibliaka bino, tokolemba te. Je m'en fous na bacommentaire bokotia la danoise, parce que bandoki bazangaka te. E la danoise ozopublie, topublie parce que eza mabe. Fo kotika, fo bobanga, boyebi ke so bakangi yo, parce que mobali na ye oyo afilme bango na Belgique, azwi video wana, apandi yango, atindeli yango bapanzi sango. Bon, sikoyo biso tozwi yango, toloba te. Bamama bokeba, soki olingi mobali te, tika ye, mwasi mosusu akozwa ye azali. Yo mpe mobali, soki olingi mwasi na yo te, ozolongwa na France ti ozoya na mboka mosusu na Belgique mpo na oyaka kodétruire libala bato, oyaka koséduire mwasi ya bato aza marie. C'est quoi ça bino mibali? Mpo na nini? Parce que eza kaka mobali moto abandaka mwasi mingimingi. Mibali kaka moto bobandaka kobebisa bafoyer baninga. Ozoyebisa ke moto aoyebi so naza na mobali na nga, naza marie, kaka kotindele banini ba, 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 banini oyo banini baleba ba bonjour, je m'appelle, je t'aime, je boye boye, mpo jusqu'à ce kaka obebisa libala moninga. Azoyebi so bien ke naza marie, ntango akobloquer yo, akangi yo, o akomi mutu mabe. Bandeko na ngai, et donc eza vraiment peuple congolais mpenza, bon, balingala fone kaka eh? Parce que baza bato ya mangala, baza bandeko na biso, baza baivoirien te, congolais mpenza. Nayasi ke bino mpe na Belgique bokoyeba elongi ya mwasi oyo, kuna mpe na France mpe bokoyeba elongi ya mobali oyo. En tout cas, toza na ebele oloba te, mais eza kaka mpasi na soni. Bon, bino moko botala, bolanda ndeko mobali oyo asili kocommenter, biso mpe tobakisi kaka commentaire na biso na suka. Me boyeba kaka tozali na live together na biso. En tout cas, bobenga, boya ebele bandeko na nga, ya kozwa libala na yo moko, ya kozwa mobali na yo moko. Tika banzonzingi, botika banzonzingi. Ezalaka na théâtre nzonzingi, ezalaka na libala te. Nzonzingi ezalaka na miziki. Obeti mwa nzonzingi na yo, olongwe na orchestre, okebeta mwa nzembo no libanda, olongwe na groupe ya théâtre, okebeta mwa nzonzingi libanda. Mais nzonzingi na libala eza interdit, ok? Interdit, strictement interdit. Toyoka lisusu makambo ya boye te na communauté na biso. Toyoka lisusu bamama buzoba ya boye te. Soki yo lelo mobali olingi mobali na ndako te, ou bien na mosusu aza na mbongo te, ou bien soki eloko nini, mais soki olingi mobali ya sika, il faut abakiselo un plus. Comment mobali wana ya kolala na ndako na yo, na ndako oyo olala na mobali na yo, mpo ene komema na hotel ya 5 étoile te? Lokola ye nde mutu aza na mbongo, ye mutu akoka akende kolala yo na 5 étoile, mpo nini okosepela alala yo na kati ya ndako oyo yo ozolala na mobali na yo? Même na bana na yo, oza na respect na bango te. Ozomema corps étranger na kati ya ndako, omema basanga, bamalédiction, makambo tu ozomema na kati ya ndako. Lobilobi bana babebi, lobilobi yo moko obebi, okomi bamaladi. Après le obandi koloba o bandoki ya famille. Entre temps yo moko ndoki ya vie na yo, ozozwa ba corps étranger, yo femme mariée, mobali mpe aza na bague na liboko. Eza normal te. Hein? Ah, toza vraiment na esengo te. Eh, ba mama Belgique, bosala attention. Na ba papa Belgique oyo baye, ba papa ya France bayela bino wana, bosala na bango attention, baza ba dongolo misu, baza mitema mabe. Bosala attention, bosala attention. Merci wana mama leki na bino la danoise, ba love love bisika biso bizwi bino, Nzambe lola ayeba kopambola bino. Vraiment gros bisous. Bye bye, à la prochaine vidéo.